Bonjour, bonjour, vous allez bien? Est-ce que vous allez bien? Maman, il y a Mama Eliane nkolo oliaka suku te. Nga aliaka boye bino aliaka na nga. J'espère que oza bien. Nga bino mama Eliane tosaka naza bien. Nga mposa tosolola moke. Nga mpe nani tomisa kosolola. Boni bino mabe mpe. Bwa malamu. Natabatyonga nazanga mama e. Mama na ngai Alice Ndombele, mama na ngai Alice Ndombele. Ah mama. Neka na Toulouse mama obotisi mwana boye eske ezalaka mama. Mama Alice Ndombele, bandeko na nga eske boza bien? Napesi bino mbote mingi, bandeko na nga bolingaka nga mingi. Nga mpe nalingaka bino mingi, j'espère que boza bien. De mon côté, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Boyebi ke mama Eliane soki atamboli atambolaki makambo abomba yango mpo na ye te, nayebisa bino toujours soki atamboli na yoki makambo na bombaka te, nayebisa bino namela na oyo eza mai ya Toulouse, oyo eza mai ya Eugenie. So bomoni avandi bona mesa nazolia naye tosolola kaka mwa mbango mbango parce que nayoki mambango nakende ozwa vol na nga nazonga Paris kotika naka na Toulouse na na vol na nga lelo naozonga Paris. Mama Eliane Nitu, nalingaka bino mingi. Boyebi ke émission na biso ezalaka koloba mingi sur le mariage, concept na biso eza ya mariage. Aurore, baisse un peu s'il te plaît chérie. Boyebi ke concept na biso ezalaka makambo ya mariage, tozalaka makambo oyo etalaka mabala, comme on dit que on apprend tout le jour, tolingaka toujours koyekola mpe koyeba. Yango bovundi nga mama Eliane Nitu navandi boye na mesa nazolia, naosola na bino mpo na esika ya kolia bo mpona koyebisa bino ke moto mosusu ko ozolia na ye, lia na ye na fourchette ya molai, kolia na fourchette ya mokuse te. On ne connaît pas qui est qui. Mitema ya bato toyebanaka te, mitema ya bato toyebaka te. Ah, na na kati ya Toulouse, ngai na biso na na Toulouse semaine oyo nyonso, donc toute la semaine bokomona kaka ba image osalemi na Toulouse, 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 Toulouse. Bolimbisanga, pardon. Mambia, bonjour Mambia. Nazosala émission, je te rappelle dès que je me libère, d'accord? Ok, c'est bon. À toutes. Wana leki na ngai. Na ngai nabake ndenge toza boye. Pourquoi naza na mesa nazolia? Mpona kolakisa ke moto baliaka na ye basalaki mabe te. Mais eza bizarre ke biso bato ya mokili omonaka moto oliaka na ye, moto boliaka na ye, ye kaka moto asalaka moninga mabe. Pourquoi? Moninga bovandaka boye bozolia na ye ozosala ye mabe mpo na nini? Eza bien te. Soki oyebi ke yo oza na mpona kosalaka bato mabe, mpona kosala baninga mabe, kovanda na moninga kolia na ye te, kolia na moninga te. Mabe ebongaka moto moko ya mosika asala moninga mabe, boba ah moye te fio nasalaki nga boye moko mpenza eh camarade na nga mpenza moto asali nga boye, wana eza mabe makasi, eza bien ata moke te, eza mabe makasi. Yo bomoni nga navandi boye na mesa nazolia, nalakisa bino ke kolia eza malamu, me bato nyonso tu baliaka na bango te. Toyebani bilengi, toyebani mitema te. Eza bizarre, nayoki mawa mpe pasi. Naza na Toulouse kande nazoyebisa bino, moninga ayoki motema esali ye pasi. Abisi nga mama Elia Nitu, oza na Toulouse, lisolo na nga mpe eza awa na kati ya Toulouse. Voilà pourquoi nabengi mpo nayebisa ke moninga oyo tobandaki kolia na ye, komela na ye, ye nde asala nini, abotola ngai mobali. Ya bomoni nga nasali ke nazolia, babotolaka na bango mobali ezalaka me na moto oyo boyebani te, bosali bitumba mobali, boweli mobali moko asali nini, aganye ke moto oyo boyebani na ye, boza kolia ndenge ngai nazwi soso boye natuli wana na kati ya pilipili nale moninga mpe avandi wana, tozolia tozomela, toza bacamarade, nous vivons ensemble, nous mourons ensemble, toyebani basecret. Après otrahir moninga na yo, ozwi ye mobali, mobali mpe boya ndenge moto azali camarade ya mwasi na yo, oyebi ye bien, opréféré na yo okoma amitié na bango, okomisa ye mwasi na yo. Yango wana basi mpe botelema, basi mosusu boyebaki mabala lelo ezalaka na baintérêt. Mobali alinga mwasi mpona intérêt, mwasi alinga mobali mpona intérêt. Mabala ya lelo intérêt yango eza nini? Mibali ya lelo balinga basi ya boyboyi te. Ozaka wana ovandi, okendaka mosala te, ovandi noka mbongo ya leta, olingi kokende mosala te. Ntango olingi kokende mosala te, ovandeli mbongo ya leta. Wi, moto boliaka nde bomelaka na ye, me ye akendaka mosala, yo okendaka mosala te. Ye akendaka mosala, ntango azokende mosala azwa na salaire. Mobali atalabi ah kotoka liboko moko ngaka nasalaka nayaka na mbongo yaka na eloko te. Ntango akutani na mwasi wana, basololi masolo ya kati, basololi masolo. Boyebi ki nde tozalaka boye, soki mobali no alingi mwasi libanda, mobali no atalisaka mwasi na libanda mabe na yo. Etala mwasi na nga aza boye, mwasi na nga aza boye, mwasi na nga aza boye. A partir ya wana nde mwasi wana alukaka mabe na yo, ye akomisa yango ba qualite na ye. Boyebake babotolanaka mabala ndenge wana. Sikoyo yo ndeko na nga awa mwasi oyo babotoli yo mobali, opesi mpe explication bien ke mpo na ngai kaka alingaki neti abomba naseli yo osali combien de temps osalaka te abi en tout cas ewumeli nasali ba 5 ans ata yo moko mpe mama 5 ans okenda mosala te oyo nasala mwa batemp passe so mwa mosala moko boye non. Service traiteur La Providence, Maman Eliane Nitou, toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, le Maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, la Providence, Maman Eliane Nitou. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Maman Eliane Nitou. Réservez vite pour confirmer, Maman Eliane Nitou. Service traiteur, la Providence, Balambi Lelo, Bolie Kaka Lelo. La Providence, Biloko ya Moto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence toujours. La Providence Kaka. La Providence pour tous. Maman Eliane Nitou. Gloire à Dieu. Non, ndenge toza na bomai na makila na nzoto, il faut kosala, il faut kokende mosala. Mwasi soki oza ya kotema, boyebaki mibali ya lelo oyo bakoma kolinga omisomi liputa na yo, ye amisomi pantalon na ye. Mibali ya lelo bakoma ndenge wana, basuka bapapa te. Nde bapapa bazalaki bazwaka mama en charge, mama azoteka na coin, mama oteka matungulu, mama atekaka na zandu, papa akendaka mosala, ayelaka mama ba super te. Ya lelo basu ndenge wana te. Et puis mokili ya lelo mpe echange, tokoki na ntango ya kala te ndenge ezalaka. Eza so na ntango ya kala te, lelo makambo echange. Ye moko a reconnaître, alobi ke moninga na ye akendaka mosala, aza femme seule, avandaka ye moko. Yo ozovanda na mobali na ndako, osalaka te, otikeli mobali charge nyonso. Moninga boliaka na ye, bomelaka na ye, ntango bakomi kosola na mobali, okomi kosola na mobali, akomi kotalisa mobali ndenge yo osalaka te. Mobali ye moko abandi nano, ah, camarade na yo mpe bosololaka na ye ko mutu basalaka te, aodépendre kaka na nga. Moi couple sans projet, boyivaka na projet te. Boyiva na projet ndenge nini? Salaire moko mo bosala yango projet eza te. Salaire moko bosala yango projet ndenge moko bosala salaire moko projet eza te. Mobali adégoûté mpo atalike yo osalaka te. Osala basi mosusu baka motu makasi ata mobali telema kende mosala, ozolinga te, telema kende mosala. Mobali tabali akobenda singa molai ya singa na ye, ake mosika te, azwi kaka camarade ya mwasi na ye. Camarade ya mwasi aa na mobali te, ayivaka ye moko, femme courageuse, akendaka mosala, arulaka. Yo kuna na ndako ozalaka, kende otikanga nasomba mai, kende otikanga nasomba dentifrice, kende otikanga nasomba manga, ainsi de suite. Tala résultat oyo abengi nga, alobi ke mama, c'est vrai, na opesa lisolo nde mobali na ndenge mobali na nga akoma mobali ya camarade na camarade na nga, botolanga mobali oyo tozaki kolia, tozomela. Eza ya solo, mais mabe na nga mpe nazo reconnaître mabe na nga. Mpona nini na néglige eloko babengi mosala? Nalobaki awa na émission Popoli pour le mariage, ezala mpona kobebisa te, ezala mpona kobongisa. Awa kotiaka matoi te, koyokaka makambo moko ya mabe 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 mabe, non. Eloko nazosepela na bato batalaka émission na nga, soki ayebi so likambo, andimi mpe mabe na ye, abi ah, mabe na nga eza boye, abi mabe na nga eza boye, tala mpe na reconnaître mabe na ngai. En tout cas eteyi nga na teyami mais pasi na motema kaka po moninga oyo tobande kolia tozomela moninga ndeko na nga ye moto azwi nga mobali. Bosalaka attention bino bato boa na mobali, soki oza na mobali na yo kolinga te mobali asimbaka camarade babinaka na kolingaka eloko wana te, kolinga te ata mopaya moko boyaka na ndako boyaka na bafeti kaka boye babanda kobina na abanda kopesa yoka nti baobina yoka kuna kaka apusa 06 15 31 69 80 soki mpe mobali alobi kuna ya suka nano nayoki yango bien te, yo ozokanisa ke otiki mobali aobenda nzoka bapusa na banimero ya telefone. Basi nyonso na mokili oyo balingaka mibali, mwasi alingaka mobali te, aza tata ba ma sœur bakoma kotika kimamelo mpona kosala nini? Kokende mpe kobala mpona nini? Mposa ya kozala na mobali. Bino baye boza na mibali, boyeba kobatela mibali na bino, il faut kobabatelaka, boyeba kobatela mibali. Mibali ya lelo eza te mobali obimi na ntongo oke mosala, mwasi abimi na ntongo ake mosala, bozongi na pokwa, oyo azongi oyo azongi, boye kokutana, awuti mosala oyo awuti mosala. Sikoyo mwana mwasi wana aboteli moninga mobali, alongoli na ville babandaki kovanda, ba changer ville bake na ville mosusu, bake ko continuer vie. Ayoki somo te, ayoki mawa te ke mobali ya camarade na ye. Pourquoi? Parce que mobali asi atalisaki ye mabe ke moninga no asalaka te, kaka nga moto nasalaka, nga moto nayaka na mbongo na ndako. Vie ya poto eya na pasi, il faut mwasi aya na mwa 1 euro, mobali aya na mwa 50 centimes, tosangisa mpo tosala nini, tokoka ko survivre. Likambo nga na biso bino yango wana ke mama telema kende mosala po libala nde ozala bien, obatela ndako na yo bien. Telema kende mosala, kotika mobali azala loboko moko te. Et puis na kolia na baninga, kolia na mwasi, kolia na ndoki. Tango oza na moninga, balobi ke lombo oyemba nzembo nini? Mwasi ya ndumba asalaka camarade na mwasi oyo abala te. Libala kutu ata eza système yaka tovanda, mais oza kaka na mobali na ndako, eza kaka important. Soki omoni mwasi azalaka ye moko, avandaka ye moko, akendaka musala, a roulaka na ye pe, aza na mobali, aza na mobali te, ko pousser pe na mobali na yo te oh, na faux pas azui yo mobali. Po na yo okendaka musala te, ovandaka na ndaku, o dependaka mobali akende tika osomba nini, paquet ya mayi, mobali akende tika osomba dentifrice, mobali akende tika osomba manga, mais ye aza independante. Mobali soki amoni pe esika mua independance ezali asaka nini? Akimaka akendaka po mobali nionso akenda kolinga muasi aka na mua raison moko quelconque akosala nini? Ya kokende kolinga muasi libanda. Natindi mobali ya moto akende kolinga libanda te. Naza koloba makambo oyo eza reel, nayebi ke bino bolingaka ba reel te, bolingaka verite te mais naza koloba makambo oyo eza verite na vie eza ndenge wana. En tout cas pona lelo tosuki wana baka toujours emission na ngai eza pona kobebisa te mais ezalaka pona kobongisa. Et puis awa okoyoka kaka makambo ya mabe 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 te parce que na mariage ezalaka kaka mabe te, mabe ezalaka malamu pe ezalaka. Soki yo moto otali nga mbala liboso oyebi nga te naza maman Elia Nitu, kende okende ko s'abonner na Eliane Nitu TV pour que orataka ba emission te. Soki otali emission omoni osepeli nango, osali pe partage na baninga basala nini baka koyeba pe emission ya maman Eliane Nitu. Pona lelo tosuki wana. Kaka ndenge nalobaki Dieu vous benisse, God bless you, Mungu awabariki. Tata Nzambe kabisa, komona Nzambe amibenisi na bana bye bye.